Oh là là, oh là là, oh là là, c'est grave. Boutique d'habillement Charlie Lubulu d'Istanbul. Bandeko bino moko bozomona. Misu na bino témoin. Tala biloko ya kitoko. Ba chemise ya bien makasi pona ba papa. Mama na ngai. Tala biloko ya kitoko. Ba mama boza wapi? Ba teni ya malunga ya valeur. Na ba sœur oyo ba lula molato. Ba tantine ya kilo. Ba sœur ya poa. Tala bilamba ndenge ezokolengalenga. Bandeko bobenga Charlie Lubulu ye oyo papa na biso. Asungi biso makasi. Tala ba robe ya mariage ya valeur. Mama biloko ya kitoko. Ba soirée ya kilo. Abenwe. Bakombazia mikwelwidie. Bandeko tobenga Charlie Lubulu d'Istanbul. Numéro na yangwane zoko s'afficher. Tala ba jean oyo tolingaka. Ba teni ya ba papa ya malunga ya valeur. Ba papa oyo balula molato. Ba papa oyo balula kitendi. Bobenga Charlie Lubulu d'Istanbul. Pour passer commande na yo, après quelques jours okomona biloko liboso à portanda. Numéro na yangwana bandeko bo hésiter te bobanga te. Partout bisika nyonso ozali dans le monde entier. Ndeko Charlie asungi biso. Ndeko Charlie abimisi sekele libanda. Tala biloko ya kitoko. Abenwe bima bimbote. Bandeko tobenga ye oyo Charlie Lubulu ye oyo. Bonjour, bonsoir. Bisika nyonso bokolanda ngai partout dans le monde entier. J'espère que vous avez malamu. Ngai nazali très bien nzambalo la bateli a facilité a pesi ngai makasi na ya lisusu liboso na bino pona ba réalité ya mokili. Na tondi botondi pamba te azali bolingo. Merci beaucoup na bino nyonso bozali ko soutenir ngai petite sœur. Ya bayaya na ye bozali ko commenter, ko benga, ba conseil, ba remarque. Batu nyonso o bakami kati na chaîne yo kati na famille oyo bo s'abonner, vraiment merci beaucoup. Merci beaucoup. Nzamba lola azongi la bino ya mingi koleka. Ah la famille, je suis là. Awe ezali famille munene, awe ezali libota munene epai na ngai ndeko na bino ya lola mungongo ya Irlande. Na ye ko beta suite et fin ya lisolo na biso auto bandaki. Soki ezali mbala ya yambozo tala ngai mbala ya liboso. Luka première partie ya lisolo oyo pose la na idée parce que na minute na ina beta deuxième partie. Bandeko mokili etondisa mina makambo ndenge na ndenge. Ndenge kaka na lobaka munoko ya ngai kasi lisolo ya ngai te bandeko tolanda. Mwana bandi kobela. Mwana bandi kobela mwana ndeko na biso mwasi wa pesi lisolo juste après réunion ya famille o bavandaki na makambo lupangu tolandaki na première partie. Mwana bandi kobela akende na hôpital oyote akende koto te azongisa boyeboye te ekoleka mwa mikolo mama leki na bango ayeke kotale na hôpital. Mama leki bandeko oyo apesi lisolo. Mama leki ake kotala na hôpital. Tanga komi na hôpital ayebisi mwana na ye oh yaya banda mwana bandi kobela. Banda koko nanga bandi kobela oluki basali na nzambe opesi sujet o na mabondeli na ba pasteur est-ce que kendaka na église moko songolo po balandela mwana na mabondeli habite mama na salela ka yango te nga nazo changer kaka ba hôpital soki batindinga kotona kei so batindinga kotona kei mama leka lobi non sangisa kobela ya mwana na lusambo luka basali na nzambe
luka ba pasteur ba bondela ba landela makambo oyo boye eza kitoko te mwana azowumela pona kobela bandeko ndeko mwasi atelemi ayoki ntoli ya mama leki na ye pa aluki ba pasteur aluki basali na nzambe aluki eglise moko songolo atelemi na mabondeli elongo na ye moko mama leki pa bandi kolanda ba pasteur babandi koluka ba pasteur losambo ye makasi pona traitement ya mwana losambo ye makasi pona koluka solution ya lobiko ya mwana papa leki pe kuna zoko meka na bandenge na epo posa na ezalaki kaka mwana wana alia pao mwana na alekana pona nini pona kanda ndenge bakataki makambo lupango ya sepela kite bandeko ndeko mwasi batelemi na mabondeli ye na mama leki na ye bakomi penza molende koluka ba pasteur bazoko pesa ba sujet ba pasteur bazoya na hôpital bazolandela makambo ekoleka mikolo mukie papa leki azomani maladi papa leki azomani maladi moko ya mbala kataka kabandi komunika maladi moko ezala kaka boye kaka alamui kaka boye ayoki mutu bien te ayoki boye te ezalela kibongo papa leki maladi ya mbangu na papa leki abeli papa leki asali boye papa leki azongisi boye bamemi papa leki na hôpital papa leki kokoma komi na hôpital maladi ezomata niveau ezoyebanela ntina te maladi ya papa leki ezo changer ba forme papa leki alobi na bela me ebeleli oyo maladi modele ekanginga maladi modele ya takenga non esa susu kitoko te nazo comprendre lisusu te papa leki alobi na mwasi na lukele basali na nzambe alobi na mwasi na luka basali na nzambe te ndenge nazoyoka boye nano nayoka boye te banda na botama mwasi na luki basali na nzambe aluki basali na nzambe baye na bombangu nyonso papa biso yeyo problème nini alobi nga nazana makambo koluba nalingi na tubela nalingi na bimisa makambo za na mutema na ngai bandeko munoko ya ngai kasi lisolo ya ngai te mokili we etondisa mina makambo ndenge na ndenge bayebisa yo papa leki alobi alinga tubela ndenge ndeko mwasi akotaki na nzela losambo alukaki ba pasteur babandi kosangisa traitement ya mwana losambo traitement papa leki akokaki lisusu te mbala moko ataki na ye moko papa leki akwei maladi abandi koluka basali na nzambe na hôpital aluki basali na nzambe na hôpital basali na nzambe baye papa biso ye nazana makambo koluba nazana makambo kotubela oui papa tozoyoka ye atuka ndenge nazabo natambuli malamu te nasali boye nazongisi boye nado makambo ndenge na ndenge papa leki atubelaki na hôpital wa bimisaki na mutema na ye e concerné nango biso ana lola masolo tivite biso tozolandela kaka parti o ezotala kaka mwana na biso aye koluba kati na kotubela na ye wana kati na kobimisa makambo ezaki na mutema na ye alobi ke même mwana wa belaka na hôpital eza ngai kanda na mutema na ngai ndenge tovandela makambo lupango bapesaka bana raison biso ba papa tomonana keke lokwa tobimi na faute bango bazui raison nga na sepelaka te yango na kanda na ngai ezaleka ke mwana wana alekana mwana wana alia pao koko na nga wana akota na se ya mabele bapase balobi ya solo alobi oui bobondela pona ngai bolimbisa ngai nzambe pa limbisa ngai natambulaki malamu te nazo alobi oyo asengelaki koloba bandeko bapaser babondeli bapaser bayoki nyonso alobaki bapesi conseil bateyi ye bakena bango mikolo mibale kaka elekaki papa leki mongongo ekangami ekolandaka su mikolo muke papa leki akoti koma epusanika mikolo muke papa leki atiki mokili akufi bandeko mokili etondisami na makambo ndenge na ndenge nzambe soki alingi abikisa yo moko komiyeba te ya koopere na ndenge na ye yo moko soki komiyeba te papa leki akufi doki kozwama na papa leki ezalaki nakozwama na malade nakokende hôpital nakotubela mungongo ekeyi akoti koma mbala moko liwa doki elandanaki pene ezokende penza ten doki nalo mbangu noso papa leki akokufa sango epanzani na famille papa leki akufi ndeko bino moboyebi ntango basangango eyelaka biso ndenge tokomaka mutu na eleleli na ye ndeko na biso abelisaka mwana na hôpital ye mpe mbangu ake kolela papa leki sans le savoir ke makanisa papa leki ezalaki ndenge mosusu me nzambe alola contredire papa leki ye pake kolela papa leki papa osali biso mpona nini biso kaka makambo na makambo mwana na hôpital kutu wana nakomi malamu te papa leki lisusu akeye bapapa basili biso nakanisi lisusu papa na mama ndeko mwasi azolela na ndenge nyonso oyo asepelelaki kolela me azoyeba te nini ezoleka kati na liwa ya papa leki baleli bakundi papa leki makambo nyonso eleki très bien
nzamba ya kosala grâce, nzamba ya kosunga mwana na hôpital abiki babimi hôpital. Eleki mwa mikolo mwasi ya papa leki alobi nga naza na mposa tovanda na niveau ya famille naza na makambo na loba. Oh, oza na makambo oui, naza na makambo na komisa kati na famille to solola. Babi problème eza te tovanda to solola. Baye kovanda na niveau ya famille. Mwasi papa leki abimisi makambo nyonso o papa leki atikala ya kotubela na hôpital. O papa leki atikala ya kobimisa na hôpital ava akota koma, ava akufa. Mwasi alobi yango na famille. Mobali nanga tambolaki malamu te. Mobali nanga zaki muta misala mabe. Talabou. Voir même ko bela ya mwana na biso akuti ko bela oyo. Papa leki ayebaki likambo. Pona nini? Kanda ndenge bakataki makambo lupango mokolo tovanda ka rena lupango awa bopesa ke raison na bana bango bazwa ndako ya mobimba bapapa bazwa ndako esuka na niveau ceinture mobali nanga asepela kite kanda na ezalaki kaka ava ekita il faut mwana wana alekana ntekolo wana alekana mais nzamba contredire ye na place ya mwana ye moko alekana abi oui makambo za ebela tikala ya koloba mobali nanga tovanda kana ye na ye bakateke asaki muta misala ya bongo bande ko famille ye juste famille ye juste bakoma tala kaka mwasa papa leki ndeko na biso oyo awute kobelisa mwana azotala kaka azomona olokola film azomona olokola ndoto bandeko esali pasi bandeko makambo na biso tokosuka nango wapi toyebi te likambo kobenga na bato osima ya luwa tango mosusu biso moko tozokoluka yango bandeko mingi kati na biso ba mami ebele comportement malamu kati na mabale ezate alingaka famille ya papa te akabelaka famille ya papa te bazalaka malamu te na famille ya papa kaka bango bato mabe famille ya papa kaka bango bato misu 4 ba problème par-ci par-là bolingwa malunge ezate akeye ezate na basemeki bakoma lokola soki biloko nini ezape kitoko te nyonso wana pe sima ya liwa ya mobali na yo bakoki pe kobenga nao na babizaleli ya bongo ba papa ebele pe oza na possibilité mosunga ka famille te osalisa ka famille te yo mbongo na yo ya yo kaka na mwasi na ona bana famille pe ezotala mokolo liwa na yo bakoki pe ko benga na bana bane bele pe ba mama tosi to bebisa bango na ndenge nini ya kokotsa bango makambo mabe bolinga famille tata na bino te famille tata na bino baza mabe bana bakoma ba impoli respect na batata mwasi ezate respect na papa kuluta ezate respect na papa leki ezate pona nini papa na biso zana bomengo tozana biso na nyonso toke na bango wapi famille pe tala kabino simelwa ya papa bizalela boye pe ya koya kobengana ekoki kobima na lobi teke famille ya papa nyonso na mokili baza mutema mabe baza mabe non eza pe na famille ya papa pe ya mutema malamu bazali batata mwasi ya mitema malamu na papa kulutu pe bazali na sena ntango oyo mais oyo yo biso tozolobela ezali ya papa leki na papa kulutu oyo bazali mitema mabe ndenge ndeka peseli lisolo ndenge ya bango ekeili mais papa leki papa kulutu famille papa ya mutema malamu pe na sena ntango oyo bazali na sena ntango oyo bandeko na ebite pona ko éviter pe peut-être makambo wana tango mususu pe tomi komelaka tango mususu pe tomi lobelaka ozana bandako na yo ozana babiloko na ndenge na ndenge komaka yango deja kabolaka oyo ya famille na ngai oyo ya bana na ngai peut-être na simaliwa na yo désordre kotate ba papa nanga ba bazana ba possibilité na bango ba bazana biloko na bango ndenge na ndenge kati na mokili boye ba ko beta calcul boye ba ko bongisa tango zana bomoyi lelo tozali lobi tokozala mais lobi ana kuna toyebite liwe yaka brisque ezana ngope mabete soko komaka deja ke oya bana na ngai okuna ya famille na ngai pona ko éviter ba désordre na simaliwa papa na ngai filo mwadi kosolola na kati ya portiliche papa Théo bomi lobelaka oyoyo ya babiyana oyoyo ya famille na ngai tonto aponde ndani na kati ya dondok milobelaka oyoyo ya ba délice ezana ngo mabete pona ko éviter ba problème na simaliwa na biso poliwa elobaka te. Vraiment merci mingi na bino nyonso bozuita na bino ya kolanda ngai ya koyoka ngai ya kovanda ya kotala ngai lisolo na biso ya ngwana ndeko apesaki lisolo po ete esunga ba famille mususu esunga mabota mususu ba makambo ezosala maka mingi simaliwa ya papa simaliwa ya mama bakomi kobengana bakomi kozongisa bakomi kokende bo ezosunga te na ba famille oyoyo bazana ezaleli oyo ndeko na bino akufi mwasi akufi mama akufi kobengana kozwa babiloko ezali malamu te eza mabe eza kitoko mingi te soki basali yango na bana na yo okosepela
eza malamu te bandeko. Eza bien te. Eza bien te bandeko na ngai. Totika ezalili oyo na baye oyo bazana ezalili oyo. Ya kowelela ka babiloko etiki moweyi. Ye moko tukolo biloko atiki na ye yango. Bongo yozoke no kowelela yango okanche kovanda nango santa. Non. Suka yo poko tika na yo yango. Eza ezalili moko malamu te. Ezo pesa pasi kati na mabota. Pasi kati na ba famille. Ta mususu pe ndeko wana azalaki kosunga bino, azalaki kokabela bino, azalaki kosalela bino nyonso, me biso bato lokwa tozaka ka bato, totondaka te. Simaliwa na ye na bimisi vrai face na ngai. Na bimisi vrai elongi na ngai. Na komi kwa ko mener Dieu na mwasi, na komi kwa ko mener Dieu na bana. Dala bisika papa leki na biso asuki. Nzamba za juste bandeko. Okoki kosala nyonso wana, okoki kozwa makanisi nyonso wana, tokozwa bango ndako, tokozongisa bango boye, minzamba lula azali azomona. Papa leki lelo akoti na se ya mabele, pona ki mutema mabe, nzamba contredire ye. Nzamba contredire papa leki bandeko. Na ba famille oyo soko yebike biso na kati ya famille na biso. O ndeko na biso akufi, o mwana na biso akufi, o yaya na biso towelelaka na biso biloko te, tobenganaka mwasi te, tobenganaka bana te, boumela na ezaleli wana eza malamu mingi. Me na baye oyo bazalaka ke bango babenganaka, bango bazwaka, bango batiaka mwasi libanda, ezali kitoko te. Ezali kitoko te bandeko. Nyonso bozosala nzambe pa azomona bino. Papa le kami mona kike azali likolo na nyonso. Papa le kami mona kike akosala na nyonso ya lingi. Me abusa na yike nzambe nde azalaka na liloba ya suka. Nzambe nde azali likolo. Nzambe nde adesidaka na vie ya biso bato. Nzambe adeside yakende mwana na tikala paske azalaki innocent. Merci beaucoup. Vraiment. Tosukeli awa na lisolo na biso. Biso nyonso tolandi yango mutu na mutu atire leçon banda na ngai moko na beti lisolo esusu muna pe ngai natala bisika nini na bebiselaka pote na simaliwa na ngai bana bakutama na problème te nayebaka kokoma nayebaka kobongisa soki ezali mpote bana bazala na kimia po lelo tozali lobi tozali me lobi wana kuna toyebi te. Na apesi merci mingi na ba parrain na nga na kati ya États-Unis na Villa Dallas, prédicateur Edouard Lunke bana mama Popo, vraiment merci beaucoup. Na apesi lisusu merci mingi na ndeko na ngai Laurent Luntadila Dio na kati ya Lumerique, ana Paola mwasa papa Ema, Jinanga, Noko Elimananga. Noko nanga Elimananga na kati ya Lumerique, vraiment merci beaucoup na bino nyonso. Bandeko tozana Gradi Nzao azali moko ya mwana na biso awa na Dublin na kati ya Cordofe yepe azali moko ya na kati ya concours na biso ezo salema na KCC Music New Talent na Joyeux Mbungu TV. Yepe azali moko kati na baye oba ponzaki candidature bandeko to voter leki na biso mwana na biso Gradi Nzao bandeko ya Europe bakasesiste nyonso Gradi Nzao ye wana aza numéro 2 Gradi Nzao ye wana numéro 2 Gradi Nzao bandeko to voter mwana na biso ekosala bien makasi mwana na biso Gradi Nzao ye wana numéro 2 aza na biso awa na Irlande na Dublin na kati ya Cordofe bandeko to voter ekosala bien makasi. Joyeux Mbungu apesaki programme nyonso ndenge ni tokoko kendela pona vote kota na Joyeux Mbungu TV na YouTube okolanda programme nyonso na Instagram na epe Joyeux na Facebook na epe Joyeux to meka okota to landa to soutenir mwana na biso Gradi Nzao bandeko Europe aza numéro 2 Gradi Nzao aza awa na Irlande. Tozana papa na biso papa Cielo Carlos Bakana na kati ya Canada na Calgary akokisi 50 ans. Papa akokisi 50 ans. Donc il lobby les 3 bakokisaki 21 ans ya mariage. Na mama na ngai Maria Fula. Lobby bakokisaki 21 ans. Lelo oyo 50 ans ya papa. Oh nzamba za bolingo feti munene. Na 21 ans wana penza mwana ko muta mobimba penza na âge 21 ans vraiment en tout cas 50 ans. Donc koto za na 50 ans, koto za na 21 ans mama na ngai ekoyinda zela nzamba permettre bande kwa Edmonton bande kwa Montréal 21 ans na 50 ans bozala na kwenini. Oh papa Cielo Bakana
Félicitations papa. Nzamba zolokumu. Nandenga komisi bino na 21 ans de mariage, 50 ans de vie. Ya papa na biso. Ah, nzamba zolokumu. Nzamba zolokumu na nyonso vraiment bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Merci na yo Nzambe na ya lola na ndenga kokisi mukolo yango, na ndenga komisi bino na bambula yango vraiment esengo makasi. Nabino nyoso bolandaka ngai partout dans le monde entier bisika bozali eza na ebele pe bazoko soutenir nga dans l'ombre otalaka ndongo omona nga me olingano komi bimisate na pesi mbote siko ozali na pesi merci osiko ozali lola yeyo mungongo ya Irlande petite sœur baya na ye na lingi bino mingi tukutani na bino na lisolo ezali koya à suivre. Faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée vers USA, Canada, Brésil, Europe, Dubaï, Angola et les deux Congos. Pour plus d'infos, appelez au +1 253 292 75 59. Allô? Bonjour, c'est M. Gabriel. C'est de la part des grosses agences. Nous venons de recevoir votre rapport et on a besoin de vos coordonnées pour faire la livraison. Ok. Merci et bonjour. Oui, mais problème. Non, problème t'es papa. Biso to zaba pia cross agence. Biso nde muto uti ko benga bino. Benga kasiko pas même 5 minutes sur avion Tony. Non, non. Cross agence, c'est la rapidité, l'honnêteté, la sincérité et l'efficacité. Ah bon? Cross agence et ekoti la yo mongo na yo. Papa, okoki ko signer. Na ko signer. Eh, faut na la tilamba. Cross Agence. Avec Cross Agence, faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée. Cross agence, c'est la rapidité. Avec Cross Agence, pour plus d'infos, appelez. Pour les États-Unis, contactez Cross Agence au +1 253 292 75 59. Pour les Canada, +1 514 557 31 51. Pour les Brésil, +55 219 798 242 25. Pour l'Europe entier, +35 38 764 31 520. Pour l'Angola, +244 94 956 495. Pour le Congo-Kinshasa, +243 82 22 72 848.